Ya bien oh. Chérie, tu sais quoi? Ouais, bébé. Une vie sans toi ne vaut pas la peine d'être vécue. Waouh. Tu es l'artisan de mon bonheur. Je t'aime. Tu es la mer que je m'irai naviguer tous les jours de ma vie. Tu me tues. Et sache. Allô? Allô, chérie? Allô? Allô? S'il vous plaît, madame. Allô? S'il vous plaît. Allô? Tu es très belle, madame. Merci. Réponds ta femme au téléphone. Non, madame. Allô? Ce n'est pas ma femme, c'est ma sœur. Ah bon? C'est pas la peine d'être infidèle. Si tu veux que ta femme devienne comme moi, un seul secret. Dulcie Cosmétique. Dulcie quoi? Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique, leader de produits 100% naturels. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène. Pour l'utiliser, il faut appliquer toute la gamme. C'est laver avec le gel de douche et le savon. Après le bain, appliquez la crème dans le corps et surtout dans les parties affectées. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène, anti-âge, améliore l'élasticité de la peau, lutte contre le ride et autres effets du vieillissement. Voici les résultats après 2 semaines. Dulcie, crème pour le visage. Le cou, C'est ma femme, hein? du cou. Bon, je sais bien que c'est sa femme. Donc, maman là-bas. Enrichi au collagène. Messieurs, Oui. c'est ma femme, hein? Oh. Donc, maman là-bas. Oh. Chérie, tu sais que tu es belle. Merci, Dulcie Cosmétique. Enrichi au collagène. Pour avoir un bon teint comme moi, Karine Pala, un seul secret, c'est Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique en vente partout en RDC. Dulcie est une gamme cosmétique afin que l'humanité entière en tire profit. Dulcie. Chers amis téléspectateurs, très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre votre émission Tribunal awa na chaîne Abino, La Voix du Peuple, une émission de réflexion et d'analyse autour de notre culture qui est la musique. Comme on vous le dit toujours que nous, on ne vient pas ici dans cette émission pour nous diminuer l'artiste émission na biso, to pour nous dévaloriser bango, non, mais toyaka plus pour nous apporter ba critique moko boye constructive, objectif, oyo ko apporter pe un plus na musala na bango. Toza batu, tokoki pe kofaillir na ba idée des fois, mais biso tolukaka toujours koloba. Donc oyo elobamaka na se, biso toya koloba yango tout haut, et soki tolobi oyo ya malamu, l'artiste peut retenir, oyo ya mabe, étant que ba humain tokoki pe kotengama. Donc ne tenez-nous pas trop rigueur na bandeko na biso bozoya te po mokolo wana soki tolobi bien. C'est qu'on a remarqué, mokolo wana soki tolobi bien pour l'artiste musicien moko boye wana, omona bato basepeli, ma ba soki jour wana tocritique kaka na bato babetela biso maboko, balukeli biso. Donc pour dire que nous ne sommes pas là pour plaire na bandeko na biso botala biso, mais nous sommes là pour apporter des critiques objectives. Tofingaka artiste musicien moko te, mais toyaka kaka koapporter mwa ba réflexion na biso pour que musique na biso ekende toujours liboso. Et lelo, comme je vous avais dit que, en tout cas, bon, mais c'est en équipe nanga oyo, il y a tribunal avec Marchevêque Mbedi, 10 match. Bonjour. Bonjour Vincent Chiluiz Yone Makam. Ghost Dikambala. Ghost Dikambala. Muso abe mutu mwa benga na mwa komaki Gons. Nga habité, eza Gons te, eza Ghost ko roi mwana muke. Ghost Dikambala, bonjour. Bonjour Vincent, Metzka na film. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'est avec eux que tu as analysé le lot sujet na biso. Nous venons de suivre polémique mozo de na niveau internet concernant l'album oyo eza à caractère ya moins métissage, c'est-à-dire musique rumba métissée avec la musique urbaine pour na ko apporter koteka susu musique na biso na niveau ya libanda oyo Fally Ipupa ayeli biso avec son album Tokos, où nous retrouvons beaucoup de titres oyo lelo bato ebele déjà batombe amoureux, banzembo lokola baboule, banzembo lokola ba Juste une danse, banzembo lokola ba Esengo, banzembo lokola ba Parouze Esa quand même rappelé nga ba titre, banzembo lokola ba Yakuza, ba mannequin, banzembo lokola ba mannequin, banzembo lokola ba bad boy, banzembo lokola nalingi ye, banzembo lokola ba ninja. C'est-à-dire aujourd'hui nous avons beaucoup de chansons oyoyo. Posa opesaka nga baposa wana, donc ozosentir sebene, mais métissé lokola mwa mayele moko na kati. Donc aujourd'hui, banzembo lokola ba Kinam, donc on a beaucoup de titres oyo lelo on se sent à l'aise ya koyoka yango à n'importe quel moment, fait ou pas fait. Mais lelo polémique ezoleka na internet parce que y a un artiste musicien oyo aza mpe grand na musique na biso ya mboka awa na RDC, il est compté parmi les grands artistes na biso, Ferre Gola, Jésus de Nuance, oyo lelo, moi j'ai une très bonne mémoire, je me souviens que Trésor Congolo oyo aza bongo parmi aza directeur ya marketing à Ferre Gola, si j'ai une bonne mémoire, tosalaki émission moko dernièrement, on était avec des jazz, on était avec moi nani, ndeko nanga mwasi kombo ekimi moke, tosalani mwa débat moko boye. Je me souviens que débat wana ezalaki mpona bato, mpona Trésor Congolo, que Fally Ipupa fait une erreur ya kotika rumba mpona kosala tokos musique. Et il a même dit que bachaîne wana oyo Fally aleki na tokos, na style ya tokos musique, bango bakoleka yango kaka na banzembo na bango ya rumba, e bango bakoimpose nde ba Warner Musique rumba. Bango bakotika rumba te mpo bakende kosala musique oyo ya oyo Fally aki kosala. On était vraiment, il y avait une longue discussion entre nga na ye. Mais lelo on est étonné, lelo langage échangé, bato balobi que Fally Ipupa, Ferre Gola alobi ye mutu c'est-à-dire Ferre Gola à travers ces gens, ba Marc House, ba Trésor Congolo, ba tout bazara wana na ye, ils disent que idéologie ya kosala genre ya album oyo Fally, parce qu'avant même tokoma na point wana, on a été surpris. Après ba critique ya Trésor Congolo, on était surpris à retrouver type moko sur na banzela, na batéléphone na bato, où on voit Ferre Gola chanter en français, chanter en anglais. Et ntango bato balobeli yango, ekomi te Ferre Gola moto anosaka déjà akosala album wana na 2014. Ferre Gola moto anosaka déjà ke ya kosala album wana depuis 2014, Fally nde moto awelisi kosala yango avant ye. Oh, tozwi confusion maloba. Et biso on s'est dit, na tribunal tokotika su temps te na mensonge, tokotika su temps te na baironie, c'est-à-dire que il faut motu ntango oleka na télévision, ozoloba makambo na yo, il faut ozala, faut oyeba nini oloba. Parce qu'on a une discussion avec Trésor Congolo qui nous disait que Ferre va nous imposer la rumba sur le plan international. Et après tomoni frère yango ayembi susu na anglais na français, asali style moko lokola bazouk, et puis il nous dit que non, ye moto abandaki idéologie wana avant koannoncer na 2014, alors que Fally awelisi. Mais moi j'aimerais d'abord, avant nanu tobeta mpena masolo, parce que émission lelo eza en tout cas émission ya kolakisa, ya kopesa place na vérité, ekolongola mpe mensonge na musique na biso, parce que quelque part ezoboma musique. Totala nano image oyo ezodate. Fally Ipupa, il était reçu par Joka Kabengele awa na Kinshasa na 2009. Tokotala lisusu émission moko, Fally Ipupa qui était reçu par mon grand frère Nati Lokole na 2010. Tokotala mpe susu émission moko na Fally Ipupa était reçu par un autre grand, Tratois Chitenge, na 2010. Totala na makambo Fally azoloba concernant son album Tokos, et puis tokozonga sikoyo mpo toyeba nani azoloba vérité, nani akokosa. Retrouvons-nous juste après cet élément. Merci. Yango wana nde but ya justement eloko mpena tolingi nde yango wana, parce que déjà album wana mibale wana, conception nango na réalisation nango ya ndenge moko te na deux albums moko précédent. Donc oyo tozosala yango déjà, bafeaturing oyo ozala na album oyo ezala mwa genre moko boye, et puis façon ya kotravailler, bacondition ya kotravailler eza mwa ndenge moko boye. Ozomona sikoyo na vraiment na pression te quoi, pas de pression, stress te. Nayebi déjà makambo nalingi. Sikoyo ndenge tokendela wana, eza lelo omona kokapte bien te. Donc oza conscient qu'il y a une musique oyo eza internationale na musique mosusu oyo eza nanu locale? Non, naza conscient bongo te. Eloko nakoloba ke musique nyonso tu na ntango naloba deux albums, nakoloba te ke album moko, parce que moko ya international te, moko ya non te. Ezali kaka bapublic oyo ciblé. Ozomona, c'est à dire quoi, ya lokwa nga namona Bandal, et puis nazala na Bandal, je crois na vivant na Bandal omoi ba 20 ans, ozomona. Et puis après, bon, Na voyagea mpe trop na baparis, nakenda mpe bamboka mosusu. Ntango tokende, ozwa mwa quelque chose. Ntango tovoyage na bamboka mosusu, ozwa culture ya bato mosusu mpo ozoloba, c'est-à-dire oza oacquérir elo mwa sika. Siko kosangisa biloko wana nyonso tu nde yango babengaka vie ya motu. Mwa bankpakoso, mwa bamakambo mosusu ya bien, mwa banégativité, positivité, yango wana album na ngai. En tant qu'artiste et musicien, na déjà na deux albums. Nasomba baketch na mbongo ya musique yango, naya na plateau na awa mbala ebele, nasala baninga ebele. Maintenant elakisi biso ka différence ya musique yango te. Différence, justement, album wana ebimi te. Album wana ebimi te. Mais ntango concepteur à concevoir, c'est kaza déjà na vision. Déjà, donc nde eza biso nabwakeli yo machine na ngai ya, donc laptop na ngai, omona eya na ekabwami na katikati, deux albums. Sikoyo oyo ozobeta na mosusu, ozobeta na bamusicien na yo, mosusu ozobetaka bafeat. Bon, mosusu naobeta toujours en désordre, quoi. Na oyo awa mpe bafeat eza? Te, na album oyo awa sikoyo, oyo ya rumba, na système moko naosala nangi naza peut-être moto ya liboso. Donc naza naoluka dia nakota en contact na famille ya papa na biso Lwambo Makiadi, na famille ya vie na biso Madilu. Naosala Fally Ipupa feat Lwambo Makiadi ye Madilu système. Explicite. Ah, olingi na dévoiler babord na nga tout. Te, odévoile te, oexplicité kaka. Voilà. Moi genre. Donc na album oyo naa nango oyo ya rumba, na featuring ga moko, Fally Ipupa El Capo Dei Tutti Capi de Colosseo trois fois Hustler feat, soki na autorisation ya bafamille na bango bien sûr, ezala Fally Ipupa feat grand maître Lwambo Makiadi na vie na biso, fe vie na biso Madilu système. Siko bato bacomprendre te ndenge nini na kosala featuring wana. Donc na déjà nakoluka nakuta na baresponsable, bato ya famille mpo bapesanga autorisation wana. Featuring moko eza na album na ngai, yango wana. Sikoyo bato bacomprendre te nde nini ozala. Bon, yo oke nango na angle ya baalbum, totikali wana, eza vision na yo. Bato bacomprendre eloko te neti na film. Molingi Yango nde bacomprendre babengaka te. Neti na film, yango wana. Acteur pakufaka. Mais eza film ti omona acteur akufaki, azalaki prédateur so nini yango na Rambo soki nini, lobi nango asali film mosusu. Yango nde babengaka neti na film sans mise en scène. Seigneur na biso baza na mopanzi kuna, check wana, tokobenga ngo nini? French kiss eza mpenza nini? French kiss, en fait, eza single ya liboso ya Power, ya album oyo ezoya. Nabimisaki yango déjà parce que fallait kopesa mwa couleur moko boye, mwa esprit moko boye. Déjà bato baza base préparé, bayeba ke na album, na version oyo ya kote ya Sans Mabanga, oyo ezala na kati wana. Tozela deux albums nyonso ya na titre moko, Power. Moko ezala Moko eza mpena donc neti na film. Ya biso mpena ndenge tozalaka na Congo. Neti na film, et puis moko sikoyo ya crossover, c'est-à-dire ba featuring ya bien, vraiment esprit moko ya bien, esprit moko autre que toutilisaka d'habitude. Pourquoi esprit wana okoti yango na deux volets bongo? Pourquoi? Bon, nakoti yango na deux volets parce que omoni, ntango tosala neti soki motu obotami, ozomona ozokola, au fur et à mesure ozokola, omona baréalité ya vie ndenge ezosalama. Donc oyi mwana jeune, okomi mokolo, ti yo mpo okomi un jour grand mokolo pene, oboti mpe bana na yo, okotikala kaka na makambo kala te. Justement, yango wana nde babengaka ke vie, il faut évolution ezalaka. Donc ngai, je pense que na lelo vision na ngai na nango eya so eleki tellement molai. Yango wana faut nabanda yango lelo, quoi. Il faut vraiment nabanda yango lelo. Omoni, ça fait très très longtemps, kala ntango nando olobaka que il faut bacollaboration ezala eloko moko bien, bapolémique esila, ezala eloko moko bien na motu abunda mpona na mayo na ye, ezali mpona mosala na ye, oli tolekisaka temps ya bafutilité, baconnerie ezanga ntina. Je crois que lelo. Oremarquer ke makambo yango mpe ekomi kokoma ekomi kofungwama mwa trop na mboka. Mais soki neti tozwi album oyo obimisi awa, tozwi neti baalbum na oyo ya liboso, ndenge ekendelaki na promotion, ekomaki ti place nini oyo ezosengaka album mosusu oyo ezanga mabanga ekende kokota kote oyo okotaki te? Ah, oyo wana ouais. Esuka ekote nini? En fait, eza en gros, mpona na expliquer yango kaka mwa moke, Droit chemin esala mosala nango oyo efalaki esala. Droit chemin ememanga batourne bamboka ebele, esalisanga makambo ebele ya bien. Sikoyo Arsenal de belle mélodie eyaki. Tu vas te prendre comment? Ebima nyonso tu nzela moko to il faut ekabwana? Te, en tout cas nde naza lelo na koyebisa yo te que soki ebima nyonso tu nzela moko, ebima nyonso tu nzela moko te. Moko faut ebima mwa avant, mais sauf que oyo ekobima liboso nano nayebi te. Ça veut dire que oyo esila avant, yango nde obima. Mais je pense que oyo ya World nde ebima esila avant. Oyebi pourquoi? Parce que yango d'abord banzembo ya mikuse et en plus kuna mabange ya te. Oyebi ke lelo okondima te, so nayebi soki mabange ezwaka biso temps ya grave na studio koleka kuta mosusu chant. Parce que oui, parce que tozwaka temps obwaka batutu, obwaka balokwa mpe. Bon, heureusement nga nabaki tour na album nanga nakobwaka ta mosusu 100 personnes mpona kofiltre peut-être. En tout cas, je pense que wana ezwanga temps trop te. Ayebi mabanga mpe c'est pas pour rien, mabanga ekoma monnaie. Mais oui, justement, yango wana nayebisi yo. Soki okomi na 10, seke oboyi mpe mbongo. Mais mabanga tutu eyaka monnaie te, yo oyebi te. Ah, bamabanga to eyaka bongo te. Mabanga mosusu eyaka pire mutu na yo, famille, voilà. Mais bon, tokoki mpe obebisaka musique mpona na mabanga te, ozomona. Donc voilà, il faut savoir faire la part des choses. Donc neti ngai, yango nasali album moko oyo ezanga bamabanga, bamakambo tututu kote kuna mosusu eza ata mosusu wana bieza mabanga te. Nakosi mpo ata wa mindele. Ata ya mindele te, nalingi oloba ya mindele te. Pomona neti French Kiss, mpo na oso enge ebima na album ni mpe ya single ya moko album ebima na album ni. Na World. Ah, et pourtant monike ya mindele te. Funda kumbra kunda punda kumbra kunda punda kumbra kundundum pra kapun kapis kazabada kapim bazabada kapim bazabada kapi kapindi kipi pindimbi kapi kapi tingimbi kapi ting obe ekaso. Donc ça dit aussi bena baleinière, ok, ti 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 ti, mais eza na ya. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que ndenge ba musicien balobaka, le côté yaka na ascenseur, vérité yaka na escalier pe komi. Je n'ai pas à tirer des conclusions. Marchevêque, toti kotala ba interview ya Fally Ipupa 2009 2010 où il nous annonce déjà qu'azosala azosala album aller-retour, c'est-à-dire aller, album Rumba ya Kinshasa, et puis retour, album World où il va faire des featuring na ba grand star ya nini. Album oyo ya bando koloba ya aller ezalaki Power, oyo eza dernier album no tozwaki banisa, banourrisson, banzembo ebele, vraiment banzembo ebele ezalaki na kati wana, banourrisson, banzembo ebele et Basmark, tout ça. Mais retour nde alobaki na biso, yango tozwi lelo Tokos. Donc l'artiste a parlé déjà de Power et puis de Tokos déjà depuis 2010 et attendre aujourd'hui Ferre Gola qui nous dit que ye mutu alobaki akosala album na annoncaki yango na 2014, qu'est-ce que vous pouvez conclure? Merci beaucoup, merci na bainternaute nyonso oyo baotala biso. Vraiment, bocontinue kaka kofinga biso, nga mpe esalanga kaka bien. Bocontinue kofinga biso, eza bien. Merci mpona kozonga mingi na question na yo. Nga na koloba oyo eza nango, nakomi komona eza bathéâtre yango vraiment te, eza makambo yango vraiment te, eza musique. C'est clair, c'est clair. Soki motu moko bo asali eloko moko ya bien, soki omoni ke yo mpo okoki kosala yango, eza nango te ke obanda kocréer ke non, nga nalobaki yango avant, nga nalobaki boye, nga nalobaki boye. Pourquoi nabi bongo? Bomoni Fally asali yango, Ferre Gola, soki osepeli na yango, omoni ke eza bien, tu peux faire ça aussi mieux que Fally. Ozomona Ferre Gola mpaka osala yango mieux ya Ferre mpe ekoki kokende makasi koleka ya Fally. Mais kobanda kowelela ke o ngam na annoncaki yango liboso, non, wana eza biloko moko ya bana mike, wana eza ba terre à terre. C'est ça. Soki omoni ke eza bien, ke non, eza bien, surtout na mongongo na yo ya Ferre Gola, tu chantes bien. Nga na loba yango clair, actuellement namonaka chanteur oyo akokaki nao te na oyemba aza te, selon nga. Wana na selon nga, selon Marchevêque, namonaka oyo ayembaka ya na musicien moko te, chanteur moko te na Congo actuellement oyo ayembaka plus que Ferre Gola, aza te. Vraiment, na mongongo na yo, na savoir na yo, soki omoni ke non, nzela oyo Fally abetaki wana eza bien, vraiment ekosala mpe bien ke non, yo mpe osala yango, eza nango problème te, parce que soki mpe tobi tozongaka avant, tobandaki kolobela makambo avant même toya liboso ya caméra, tomi mpe Papa Wemba basala yango, bayemba yango. Wana tolobela yango. Na ngai natuna Gos. Gos, personnellement, mpo na yo, parce que tolobeli sujet oyo, pourquoi? Parce que tomoni que mwa lokuta ekomi kozwa mwa place to, c'est-à-dire mutu to azolinga aleka na TV, affaire asala, apesa bato illusion ke non, ye nde boye, ye nde boye, mais na ndenge ya réalité des choses, tomona ke balokuta ekomi trop na télévision. Alors biso fo tosunga na tribunal ke musicien mpena, ntango aoleka na télévision, bapena ke non, faza mpena bakui na ye, bake te musicien to porte parole to moto moko ya bureau, ntango azoloba au nom d'une orchestre, il faut oyebake makambo na oloba, il faut nalobaka vérité, parce que internet lelo eza oyo owanda okosa su bato te, tu vois. Et pas plus loin, mutu boyami na toyami mutu na émission qui nous dit que bango bakoimpose ne rumba na bachaîne wana, bakoimpose rumba na ba Warner Musique, na ba Sony Musique, bagrande maison ya disque oyo toyebi ya monde. Et lelo komona bango basali sous style wana, et puis après bango moloba te ezalaki style na biso. Mpona Gos, est ce que eza important, soki omoni ndeko asali likambo, il faut kaka oya nanu critiquer yango, to na ndenge ya koluka perfection ya musique, peut-être so omoni ke moninga ayembaki, asukaki na niveau mo, yo oluka yaka na style na oluki obakisa nde idée oino oya oignore yango, pour ke elobi oyo okwea kaka na même eloko yango? Vincent, omoni, problème ya bamusicien na biso na Kini eza kaka motema mabe. Problème eza kaka motema mabe, parce que je me souviens encore, musique ya Congo na Afrique, bakoma obe yango série moko ndombolo, ozomona. Mais ndombolo, bato babimisaki yango eza Wenge Musica. Mais Koffi Olomide, partout il partait là, place tosala ndoko tambola kana nkombo ya ndombolo. Ezalaki ye moto acréaki yango, ezalaki ye te, mais azoprofite na nsima ya succès nango. Ozomona, eloko nazosenga bamusicien congolais batya mwa mayele place wana, il faut koluka koprofite na eloko moko boye ya bien. Ocomprendre que te, ah, eloko wana ya esali ye bien, donc ndenge esali ye, nga mpe so nasala effort, nakoki mpe kosala kaka ndenge Marchevêque auti oloba, nakoki mpe kosala mieux ke ye. Esala ndenge ntina te soki moninga asali eloko na ye esimbi, yo onie kaka mpo kaka elengi, kaka konie, mpo un jour ekosopaka yo moko, mpo ntango moko omona ndenge no te, ah, eloko wana eza bien, fo nameka kaka nzela yango. Yo dasi olobaki mabe, comme ozala na choix te, ntango osala, tribunal ekanga yo, c'est un peu ça. Tribunal ekokanga yo, parce que on doit souligner une chose, c'est que après de nombreuses recherches, on a compris que depuis Fally Ipupa banda osala album, album oyo ekotiseli mbongo, ke ekoti vraiment mbongo, azwi retour ebele ya mbongo, c'est son album Tokos, contrairement ndenge tobanda kopenser. Donc après ba recherche, on a compris que l'album oyo ekoteli Fally mbongo, d'abord album yango moko nano ekoti mbongo na vente, na baproduction, na makambo tout, na basingle, parce que mpo moto azala nano single d'or wana, eza faut atteindre nombre moko ya bavente, et nombre wana eza bambongo, c'est à dire soki oestime yango na mbongo, donc ils ont fait, il fallait faire 2 millions avec Tokos, et lelo azo continuer yango. Et c'est par là que baartiste musicien faut pas comprendre que ntango omoni ke moninga asali eloko moko boye, ekoteli ye, koya na télévision te mpo oyeba ndoya osauter premier. Non, eza nango na ntina mo te, parce que lelo omoni que après avoir dit des choses que et puis erreur basali, peut-être bapesa ye biso nani, oh non, alobaki yango, fala baloba te ke aloba yango avant, mais bapesi biso na babi alobaki yango na 2014. Mais on retrouve des archives lelo ezolakisa ke eza makambo fala aloba 2009, 2010. Donc esopi mbala moko bango, alors que eza nango na ntina moko te. Mais na ndenge ya koluka toujours monene na musique na biso, Marchevêque oto soulever lo moko très important, ah. Rumba na biso eza musique kitoko, tokoboya rumba na biso te, parce que eza musique oyo ebersa biso depuis bomwana. Mais chaque artiste musicien, mpo na ngai nalobaka, aza na part mwa responsabilité, c'est-à-dire que ntango yo ye na esika moni biso toye na bainternet, par exemple toye na internet, naye boye, natali, ah, internet basalaka boye, basalaka boye, basalaka, basalaka boye. Bon, nga comme na ye, eloko nini nakoki apporter? C'est-à-dire le peu oyo nakoki apporter ekoki mpe koinspire Marchevêque. Marchevêque mpe akoapporte mpe eloko moko boye oyo place nga nasukaki. Ntango yo mpe Marchevêque oapporte, ekoki mpe koinspire Gos Dikambala. Que non, bon, donc ekoki inspiré mpe lobi ta mosusu inspiré mpe Frank Sema. Donc mutu na mutu akoki kozala, ngai nakozala source inspiration na yo, yo kozala source inspiration ya God. C'est comme ça que le monde fonctionne. C'est le cas tomoni neti ya Papa Wemba. Papa Wemba qui aujourd'hui est appelé le roi de la rumba après sa mort. Tomonaki Papa Wemba avec Lokua Kanza, ils ont essayé de faire un album Émotion oyo ezalaki kaka rumba, mais eyaki na mwa touche moko boye, touche moko boye epesaki mwa mayele moko boye. So tomoni moto lokola King Kester Mena, elaki biso album oyo ayemba Baby na nini, Baby nasili kokoma mayele, c'est-à-dire il y avait, ezalaki kaka rumba, mais osenti mwa touche moko boye eye. Et ce sont lelo, moi j'ai appris même epai ya baproche ya Fally que nzembo moko Fally ayembi, Juste une danse, eza inspiré na nzembo ya album wana ya Baby. C'est-à-dire Fally s'est inspiré na nzembo moko ya Kester mpo asala yango tokos na ndenge na, c'est-à-dire ye pas memi sur touche. C'est comme ça que la musique fonctionne. C'est pas, c'est-à-dire mpona marchevêque, tu penses pas que esprit wana ya kodiminaka moninga eza nango eza mabe makasi, olie kutu ya koluka kocontribue, ndenge tomona eka ya bapapa Wemba, ya baKing Kester Mena et les autres oyo tomona mpe babeti masikini mpe bameka kosala mo batouche moko boye? Qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à yango? Tulise, omoni, nga naloba yango kaka clair mpe nazocontinue koloba yango. Omoni moto oyo acréaka mutuka, inventeur ya mutuka, na mituka ya lelo différence ezali. Mwa makambo ebakisami na mama mutuka. So otali mutuka ya liboso bacréaka na bamituka lelo ya ndenge moko te, c'est-à-dire ezalaki continuité kaka ya baidée. Ozomona, eza soni, eza mpasi na musique congolaise. Eloko ezoboma nde yango wana. Musique congolaise, soki tozoloba, eza koavance vraiment vraiment te mpo na bamabuzoba ya bongo. C'est-à-dire que soki mutu moko, artiste moko songolo pakala, asali œuvre moko ya bien, asali mosala moko ya bien, soki inspiré yo, soki omoni ke non, eza bien eloko wana moninga asali, ke yo mpo okoki kokopia yango, sala yango facilement. Eza te sikoyo banda kodimine oyo asalaki. Yango ezala eloko ya soni? Est ce que eza koyoka yango soni? Omoni babiloko wana, yango omoni ntango ozokopie yango, mais oza koignore, ediminaka motu, ezobimisa oyo toloba la bassesse. Ozomona, c'est simple, moto azocomprendre que non, un tel motu asalaki yango liboso na yo, un tel moto asalaki yango liboso na. C'est clair, c'est clair, c'est clair. Omoni, tolobaka clair, Fally, rivalité na ye ezalaka Ferre. Na ndenge akini. Na ndenge akini. Mpa na ndenge libanda. Ozo comprendre, nana Kongo yaka bongo, eza ndenge tobanda koclasse Werrason na JB Mpiana, nde tobanda koclasse. Ozo comprendre, c'est à dire que soki Fally asali eloko moko boye ya danger, bato nyonso sikoyo miso ezala pa Ferre Gola. Ferre Gola akomona mwa charge moko boye, c'est à dire que epa il faut alonga asala eloko moko plus mieux que fait Fally Ipupa. C'est comme ça, c'est comme ça. Mais so omoni ke mwana mai abeti angle moko ya bien, soki yo mpo olingi obeta yango, c'est clair, beta yango, beta yango etake na mongongo no ya bien. Nga na koencourage Ferre Gola asala yango. Soki aza na idée, asala yango. En tout cas, Ferre Gola, sala musique wana na voix na oyo ya bien wana oza nango, na kobina yo ndenge obinaka. Namoni omekaki wana bamartins awa, babiloko momi, nalela nzembo wana fort, esala bien makasi, nasala bien makasi na ndako rekete kaka, parce que Ferre avant abandaki koignore featuring, mais ayaki kocomprendre que featuring eza makambo, eza makambo, eza vraiment makambo oyo tolobaka échange culturel te, oyo bato beye baboyaka na bango yango. Ezala nango échange culturel te, parce que baaméricain bango na bango basala yango, ezalaka kotya mpe baninga poids wana. Aza na makambo kote moko boye, ntango bosangani esali mwa force moko boye wana, amemi bato ne wana mpe amemi bato ne. En tout cas, oyo esala mpe bien makasi. Neti nga na oloba, Ferre Gola ndenge ayembaka wana, sikoyo totia ye mpe featuring na baartiste mosusu mpe bayembaka, esala bien makasi. Ghost Dikambala, c'est que ce qui est vrai, bandeko baotala biso, c'est que makambo oyo ebandi lelo te. Marchevêque auto soulever le mot important que même makambo ba featuring, ntango ebandaki, toyebi ke notre artiste Ferre Gola aloba yango ke ye asala ba featuring wana te. Mais après tomoni lelo il est devenu un peu accro nango. Tozomona azosalasala ba featuring ebele ebele, sala ba featuring na bato mpe bayebani. Et makambo ya kolanda wana, en tout cas on a beaucoup des exemples oyo nga personnellement namona yango mabe te. Marchevêque, je pense pas, nayebi te soki nakomi kosa gos ke musicien moninga nyonso asali likambo moko boye oyo omoni mpe eza bien, kolanda yango eza. Mais dans l'ensemble, gos, esprit nini bamusicien na biso fo bazala nango mpona kolukaki musique na biso ekende liboso? Eza esprit ya kodiminaka moninga to eza esprit ya unité, c'est-à-dire oyo moninga asali, il faut yo mpo olanda? Peut-être soki okolanda te, moluki mpo perfectionner po aza peut-être source inspiration na biso. C'est-à-dire esprit nini sikoyo oyo omoni ke bamusicien biso bakozala nango pour que musique na biso ya Kongo ekende liboso? Merci. En rapport avec makambo. Vincent, esprit oyo bango fo bakóma nango eza esprit d'équipe. Fo bazala na esprit wana ya moninga asali eloko moko, nayebi te, ntango mosusu bakomona ndeti moto akomona ndeti ediminue. Or mpo koma mayele, il faut toujours okendaka pa bato mpe baza mayele, c'est important, tu vois. Donc soki baza na baesprit, amoni ke no, moninga asala eloko wana esimbi, so akopusana même pas na ye pembeni, ayebise ke non, mon cher, yo osalaki ndenge nini? Ozo comprendre? Pour que eloko wana esalama ndenge esalami wana, ezala bien. Omonaka ematisa miziki na biso, ozo comprendre? S'il s'agit même ya koya pembeni na ye mpo asenga même ete ke non, mon cher, tobeta eloko moko mpo bato bacomprendre ngai, si okosala yango, okosengi, eza mabe te, mpo tomona yango mpo baétranger mosusu, banigérien baosala yango, baaméricain kutu, bato toyebi, bastar ya monde na danger ya musique bazosala yango, bazozwa bapeti na bango na baghetto, abeti na ye 3 4 fois, bato bamoni ye, eza nango problème te. Eza kaka ocomprendre ke likambo nazolinga nasala esenga bongo, eza te ke so nasali yango ediminue ngai. Donc c'est un peu ça. Voilà, eza te ke soki osala yango ekodimine yo. Donc, chers amis téléspectateurs, je pense que biso toyeka kotirer, toyei kosilisa débat, parce que eza débat ezosalama na minito fort na bapage internet, même na bapage internet ya ndenge baivoirien, partout on en parle, ces problèmes où Ferre Gola abiki à travers ces porte-paroles, tous ces gens ya bureau, que bango nde bato bayaki na dojo na biso. Tofouye, tobaki tokolinga so lokuta te, c'est-à-dire musicien, porte-parole, soko ye loba makambo ndenge ezali, parce que biso toza na la police ya tribunal, toza wana, tokofouye. Soki oza na raison, même Fally Ipupa, on dit pas seulement mpona Ferre, même mpona Fally, même mpona Héritier, même mpona JB, même mpona Wera, même mpona Kofi. C'est-à-dire que soki okosa biso, bokeba. Lelo mokili ya lelo eza su ya kala te, ezalaki so olobi likambo ndenge kala nayebaka Pentagone, Wenge bakenda kotema place, bakosa biso bana États-Unis, bazala bango na France. Donc c'est-à-dire que tokomi sikoyo na système ya soki olobi likambo, keba, ekolanda yo. C'est-à-dire biso tokolanda, est ce que soko même Fally, soki ayeli biso lokuta moko boye, tokolandela ye. Omoni Fally alobaki: «Oh non, moi je vais faire maintenant la musique tokos.» Mais ntango alobi: «Oh non, tokoki susu album Rumba», tozongeli ye te. Fally olobi na biso ke yo komi na ngamba tokos, kaka musique wana oyo tomona ke même na tokos, tomonaki jeudi soir oyo eza guitare Papa Lutumba ya rumba, mais atie touche moko boye. Donc biso tozozela ni musique wana, tozozela su na ba chéri fini kanga liputa mama te, tozozela su musique wana te. Donc moni ke tozongeli, parce que ye moko alobaki bongo. Donc mema mpe mpona bamusicien nyonso. Donc moi, nous, biso lelo tolingi tolobaka ke toremarke eloko wana ke ekoma okoma ondenge mwa complexe moko boye. Papa Wemba, abeti masikini, soki musique na ye ezalaki déjà na mayele moko boye. Papa Wemba asali biso émotion avec loko akanza na côté directeur artistique, tosantaki bamayele moko ba nalekala fundu e eloko naleka, osanti ke mayele enango arum, mais mayele moko boye ebimi sous place wana déjà. Loko akanza, on connaît déjà qui fait déjà style moko ya musique moko boye. Et King Kester Emene après ayelaki biso ba style moko boye ba clavier, tout ça, et c'est dans le même chemin que Fally Ipupa est en train aussi de partir, c'est-à-dire ye pa ye sikoyo abi te, tozwaka rumba wana, tosangisa ngo na musique urbaine, topesa mwa image moko boye. Ferre pa kokoya alobi: «Bon, ndenge topesi, mais tokende nango su boye.» Héritier Wata pa koloba te, comme Ferre akende nango boye, ngai nakende nango boye, mpo nyonso wana toesala nini, force ya musique oleka koyaka boye otengami na bandaki, alors que tant tozongi, tomonaki eza nango bongo te. Marchevêque, tokokende na tribunal oyo mosika mingimingi te. Un mot par rapport ya bamusicien na biso nyonso en général et puis quelques dédicaces, sans oublier que biso tozo insister kaka na La Voix du Peuple Agency eye wana mpona kosunga bandeko bazokende Dubai mpona visa. Bocontacte biso mpona tourisme, équipe na biso eza wana mpona koaider bino mpona kosala tourisme wana, mbongo ya moke kofuta sur place, baza wana. Et puis mpona orientation, tozosala mpona koaider bato kosomba biloko wana na baprix ya bien. Osomba biloko ya baconstruction ya ndako, ekosomba mutuka, ekosomba tout ce que vous voulez, toza wana. Et puis toza komanager mpona bandeko oyo alinga banda business te na Dubai. Et puis et à la fin, toza na cargo na biso Winner Star avec M Kadima Mukendi, biloko na yo Dubai Kinshasa 45 jours ekomi. Bocontacte biso kaka na numéro na biso wana 089 769 80 55. Marchevêque Mbedi, un mot mpona musique ya Congo, na ndenge toluka musique ekende liboso, totika bacritique bango na bango, bamusicien batika koboyanaka mpo lobi eya kokanga bango. Voilà. Merci beaucoup, Chiluizi, yo nde makambo. Merci. Omoni nde tozoloba, les artistes, nga nazoloba bazwa mwa maturité moko boye, ba artistes. Voilà, ça aussi c'est important. Bazwa maturité eza bien makasi, parce que nga namonaka mingimingi mambo basalaka mingimingi, yango na yango eza nango bassesse moko boye ya kowelela: o nga nde nalobaki yango mutu ya liboso boye, nga nalobaki yango boye, nga nalobaki yango. Po tolobaka vérité, nga namona lokola neti to bon, mpona na généraliser no ba artiste te, nakende no mwa place tozalaki ya Fally na Ferre, nga namonaka bango nzela bamapasa mpo namona makambo mosusu omona, bomoni yango na ngambo wana, bomoni na artiste wana asali yango, omoni yango na ngambo wana, bomoni yango artiste. Natala neti clip moko ya clip moko Kamasutra. Pa Kamasutra kutu, clip moko susu ya Anisa. Ah, oh, Fally Ipupa adekizaki boye, alati boye. Nauti omona yango susu awa epai ya Ferre Gola na Poisson d'avril. Ah, ozomona adekize ye mpe. Donc c'est ça, nga namonaka bango baa nango koloba bamapasa, bamapasa, donc Omona mpe ke Sele yo mpe asala yango mpe kala. Sele mpe asala eloko moko kala, babongo, donc eza nango musique. C'est ça oyo tolobake non, eloko ya sika na mabele oyo eza nango te. Eza kaka kende oyo olobaki na ebandeli, okoya na mwa eloko moko boye. Baninga mpe mosusu mpe tozomona mpe na ba site mosusu mpe tozomona ba tribunal mpe ezosalama. Voilà, lelo ba tribunal, ba site ebele bamosala tribunal, mais moto ya moto amema mpe touche na ye, donc c'est ça. Eza nango mabe te, mais sikoyo ekomaka mabe sikoyo soki ozo reconnaître te moto mpe na makambo wana. C'est ça oyo eza mabe nde yango wana. Mais kocopier eza nango mabe te. Bakopiaka eloko eza ya bien, bakopia eloko eza ya bien, bakopia eloko ya bien. So omoniki eloko moko ya bien oyo toloba yango, batrichaka mona mayele. En plus yo mpe po tricher, faut ozala mayele, mpo bakotika eloko kaye boye so wana mayele to oyeba nde otriche te. En tout cas, ba artiste na biso, nga na kosenga bokola vraiment, bokola. Soki bomoniki eloko moko ya bien ezali, bosala. Nga alobaka yango, nabetelaka neti l'artiste Fally Ipupa. Fally, nga naloba aosala continuité ya ba artiste ebele. Nga namona so natie neti mambo ya featuring, namona Werrason na banda mambo awa, Wera Benje abanda yango mambo bakala, mais akomisa yango vraiment na suka ya bamakambo yango te. Mais toye komona Fally Ipupa amemi yango susu na mwa featuring na ndenge mosusu. Toye komona susu ba Ferre Gola babeta lokola banzembo lokola Angwaluma ya Zazu, Angwaluma ya Zazu, mais peut-être akenda nango pena pena ntina suka te. Bamakambo yango ozomona bapapa Wemba babeta baleki tututu. Omoni nyonso wana eza musique ya Congo. Soki bomoni ke bokosala eloko moko, moninga moko asala eloko moko ya bien, omoni ke yo mpo kosala yango mieux, sala. Eza kaka mpona fierté. Koleka na TV te mpo ya koboya yango. Te, wana sikoyo yana obi ke wana sikoyo soki ozoboya yango ke non, eza wana yo tozoloba ekomi kibassesse. Po tozo reconnaître ke bango babaki, bango bakodefendre kaka rumba. Nga azwa makambo bango balobaki ke biso tokodefendre rumba, biso tokomema rumba na tokoimpose rumba na Warner. Mais to tomoni ke bobandi mpe kosaka musique wana mpo bokomuka bosote premier te. Mais rumba ngo mpe tozonga epai, totala mpe boye. Nga mpe nayoka rumba ngo eza ya biso te, eza ya bakibe. Tobi tofongola. Voilà, makambo yango ezalaka ndenge. Non, eza nango bon. So omoni kaka no moninga moko asala eloko moko ya bien, soki omoni ke yo mpo osala yango ekozala bien, sala yango, sala yango. Peut-être oyo nga na olinga Ferre Gola oyembaka bien, sala yango. Peut-être olongola biso image ya ba Maître Gims, mpo Maître Gims aza su ya biso te. Tokóma mpe na ba Ferre Gola ya biso neti ba Maître Gims, osala biso bien. Mpona kochite vraiment, pourquoi pas na remercier bayeba ngai, bayeba ngai, mais naopesaka conseil ke non, ba artiste oyo bamoni ke na tribunal oyo ke non, tozokende na bango mwa mabe, bobenga biso, bobenga biso. Moke totio mpe na katikati, ozocontredire biso, esala bien. Soki babenga biso te, seke babangaka, se babangaka, se babangaka. Nga mpe naluka ba artiste wana tout wana. Omoni ke émission moko ya tribunal eleki, ekotaki yo, oza mpena face wana, omona pena ke non, nga mpe namonako wana, omona makambo na yo. Merci beaucoup, merci beaucoup. Pourquoi pas penser à celui qu'on appelle Junior Pongo, Aigle de Paris, chose dit, chose faite. Napesi yo mbote place ozali, Junior Mpongo. Na pensé encore na monsieur Yves Luyambula, 4 saisons depuis London. Napesi yo mbote, monsieur Yves Luyambula. Maman Séraphine Dembo, la femme de distinction, mwasi ya bokeseni. Séraphine kitoko, Séraphine ba beauté, mwana bandal ya solo ya ntiri, ye arane na Bruxelles, nayebi ke kala mingi te na Kinshasa. Maman Séraphine ya yo yango wana. Na grande sœur na ye, Maman Zozo Njali de Bundes, Madonna silika te, akosilika nini? Et pourquoi pas penser encore na oyo ya ngai, oyo ya ngai Rizi Bula Matiti, le tenant du titre, le premier de l'école, ennemi de la galère. Rizi Bula kitoko, Rizi Bula mobala sola parfum. Lelo susu nabakisi. Mutu moko lisusu, nabakisi mutu moko, 25e commune de Kinshasa, parce que nde toloba boye 25e commune de ebakisami, c'est monsieur Tamkar le fils, Tamkar le fils, le vrai Saoudien qui reste à Paris. C'est Tamkar le fils, auti Koweït, Dubaï, auti bamboka ebele na Asie. J'ai compris que c'est lui l'homme le plus riche congolais oyo aza na Paris, c'est Tamkar le fils. Sa poche a trop de billets de valeur plus que la Banque centrale de l'RDC, Tamkar le fils. Merci. Voilà, Gosse Dikambala, un conseil na artiste musicien en général et puis quelques dédicaces. Merci Vincent Chuluzi. Omoni ngai na osukisa boye. Batika bambruyema. Baza ba bon chanteur, ba musicien bayebani. Bayemba toyoka, to juger bango par rapport ya ba talent na bango. Batika ko embrouiller biso ngam na bandaki, ngam to nasalaki boye. Parce que l'heure Koffi azobeta ba Africa Gims na ba pasi, pasi bare bango. Ferre azalaki wapi? Fally azalaki wapi? Ba ba musique to kuta kuta déjà. Donc ba beta na bango kaka batika ko embrouiller biso. Biso toyebi kaka nde bayembi, toyoki, to apprécier. Ah Fally abeti danger. Ah Ferre abeti danger. Donc batika na bango wana nyonso wana eza nango ntina te. Comprendre? Donc bayemba kaka so bangi balakisa biso ke ye aza danger, ayemba nde. Toyoka, to apprécier. Voilà. Ah, c'est tout. Voilà. Ah. Donc quelques dédicaces. Pona kosisaka ndenge ezalaka kaka neti na film. Mabanga esalaka Lionel Kasso mwa bien. Esalaki mwa bien. Toujours à côté ya Igor Kiala, attaquant de pointe. Neti kaka na film quoi. Beluzu Ndobe. Mwana Moscou solo. Motema ya Martin Tumba. Bon bavandaka soutenir Dikambala Gosse quoi. Nabosani te Sylvie Kinge, Sylvie Kindiani, la princesse du Congo. Ye azalaka nde kaka na Congo mais so tali beauté bato mosusu baka na Belgique bakoka na ye te. Wana kasi Lionel te, kasi aye na mwana poto donc ya de partout. Et donc alalaka na Belgique, na France, donc Italie, donc azanga pays. Neti kaka na film Dorcas Luemba, Pomme verte, la mannequin de Paris. Neti kaka na film ingénieur Pichou, Pichou Sioni, ingénieur mystique quoi. Neti kaka na film Pesalo na suki koto. Gosse. Vous en avez bato. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'était ça en fait. Nous voulons toujours émission lelo eza pona ko aider pe ba mission na biso quelque part mutu na mutu aluka asala apporter perfection amema libanga nde na musique ya Congo. Mutu na mutu aluka asala oyo amoni akosala et non moninga soki asali yo oleki na télévision po boya po lobi to moni oluka osala eloko ye pe asalaki et puis olingi o récupérer oloba te nga nde na bandaki yango. Non, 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 en tout cas to garder, tozala vraiment honnête na mambo tozoloba na télévision, ekosala bien biso. Souci na biso tribunal eza ke musique ya Congo kende mosika. Donc moninga place asuki, yo luka nde osala. Koya na télévision te po boya ye, po loboya osala oyo asali, peut-être et wana sikoyo ekodimine yo. Donc voilà, chers amis téléspectateurs, émission na biso tongai tosala lelo, tongaki tribunal. Bato babengi nga babi Vincent katela biso likambo oyo oyo ya makambo ya baalbum oyo kuna babinga na bandai na 2014. Biso tobai tokoya nde na baimage, bino mo botali baimage, bino mo botire baconclusion. Merci na Abel Kanga, mon frère, en tout cas merci na yo de tout mon cœur parce que vous m'avez vraiment montré l'amour ndenge ezalaka entre frères. Merci na Raphaël toi, mon ami, na France place ozali. Merci na Chombeli Mutu, bonne guérison mon frère. Merci na Babi Oasis, Herman Ngumba, Giga de Dubaï, place oza, bambote ebele. Merci na bandeko tout oyo botali émission na biso tribunal. Merci na Parous Esayo, cameraman assuré oyo arassuraki biso pour que ba image ezala kitoko, botala biso bien. Pour nanga Vincent, tomonani prochainement na ba différentes choses na biso awa na Voix du Peuple. Et sinon, nangaki na souligner pe eloko moko, je pense que eza message topesa pe na baartiste musicien nyonso, likambo ya Bercy mwana Bercy, eloko ekweli ye eza accident. Tout ce que les gens peuvent dire, eza accident abomi ye na sali te, abomi ye mpenza na volonté na ye. Mais souci na biso kaka tomona ke bamusicien boza na unité ata moke te, c'est-à-dire que moninga na bino mpenza akweli likambo oyo, olobi mpe kokokwela moto mosusu, mais ata musicien moko te, ezala orchestre ya Bercy, ezala baorchestre nyonso ya Congo, tomoni ata ke ake korendre ata moninga visite na ntango ya pasi. Na ntango ya pasi, il faut toyebaka kosoutenir baninga. Merci na bandeko tu botali, tomonani prochainement. Merci, bye. Éphésiens chapitre 2, 8 à 9 nous dit: Car vous êtes sauvés par la grâce, par la foi, et cela ne vient point de vous. C'est le don de Dieu, non point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Eza kaka ngolu, moto amikumisa te. Yo moto ozwi ngolu ya koteya, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya koseka baoyo bateyi nano te. Yo moto ozwi ngolu ya kobongwana, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya kotyola bapakano babongwani nano te. Yo moto ozwi chance ya libala, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya koseka baoyo babali nano te. Yo moto ozwi ngolu ya kobota, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya kofinga baoyo baboti nano te. Yo moto ozwi grâce ya koyemba, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya kotonga baoyo bayembi nano te. Yo moto ozwi ngolu ya kobika, eza vraiment ngolu, kasi ekoma te sujet ya koseka baoyo babiki nano te. Oza malamu, kumama na yo Nzambe na lola. Yo moto ozwi ngolu kote epai na Nzambe, ekoma sujet ya litio te epai ya baninga. Soki omoni ndeko na pasi, kowela te koseka, oyebi te ntina nini ndeko akoma bongo. Omoni badivorce kosalama, kowela te kotyola ye, oyebi te ntina nini bacouple ekoma bongo. Omoni ndeko na fulu, kowela te kotyola ye, oyebi te ntina nini ndeko akoma bongo. Omoni bafamille kokabwana, kowela te kotyolola ye, oyebi te ntina nini famille ekoma bongo. Ntango mosusu tata mwasi nde moto akanga mabota, fale olakisa ndeko na Yesu, kasi otiki ye bongo. Ntango mosusu baninga ya mosala nde moto babwakela ye maladi, fale olakisa ndeko Yesu, kasi otiki ye bongo. Ntango mosusu azwaki nde sango yango akoma nde bongo, fale olakisa ye Yesu, kasi otiki ye bongo. Yo moto ozwi ngolu kozala na mbongo, kasi ekoma te sujet ya konyokola basali. Aleluya. Mobutu azwaki ngolu akozala président, atondaki lolendo. Tala ndenge bakunda ye na Maroc avec quatre personnes. Yo moto ozwi ngolu akozala chef, alleluya, kasi ekoma te sujet ya konyokola peuple bapesaki yo. Yo moto ozwi ngolu akozala opposant ya solosolo wana, kasi ekoma te sujet ya kokosa peuple bapesaki yo. Yo moto ozwi chance akozala na armée, kasi ekoma te sujet ya konyokola peuple bapesaki yo. Nzambe nde mokolo ngolu e asengi bolingo, aza na makoki ya kozoza nango apesa basusu. Soki omoni ndeko na pasi, kowela te koseka, oyebi te ntina nini ndeko akoma bongo. Oh, Yesu, ngolu tozepa na yo, ozali ngolu ya solo. Yo moto ozwi ngolu ya koyoka nzembo oyo, mitala kati na yo, toza bato ya masumu, meloba: Yesu, nandimi yo ko mokonzi mpe mobikisi, limbisa mabe na ngai, nasekaki bato na publie. Eh.